Voilà, Bananzambe nyonso partout besoin à travers le monde. Kolos Masia Nazareth, Oza Mokonzi, puis mon bix Nabiso, Apambola Bino Mingi. Alors, toujours continuer à évangéliser pour la gloire de Dieu. Et on a invité Bino nyonso, on a invité Bino, Bandorbo s'abonner à la chaîne à moi, Nanzambe, puis Moussal Nanzambe, au Biso to Kolina, ensemble, et na Moussal Nanzambe, Abanda pe Moussal Nanzambe, Liboso na Biso, et Nzambache Libana Mboka, après ça, Nanzambe. Donc, c'est l'évangéliste ou le missionnaire Daniel Matondo. Donc, Daniel Matondo, vous s'abonner à la télévision Daniel Matondo TV. Donc Daniel Matondo TV, vous s'abonner massivement à la chaîne Wana parce que et pas de la foi comité c'est un frère qu'on se connaît bien, un frère qu'on a grandi ensemble, un frère oyo toza secteur moko donc babande musa nzambe liboso na biso et basunga biso pe na moi batoli poto ko koma otoko ko za lelo c'est un ami mais c'est un grand frère na kati ya musala na nzambe Daniel Matondo le missionnaire au azwami na mboka ya États-Unis on a bengio ndeko na ngai avec un cœur ouvert parce que là-bas vous trouverez que le nom de Jésus-Christ de Nazareth, vous trouverez que l'amour du Seigneur, vous trouverez que la gloire de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Yesu Masia ya Nazareth. Pour nayebi bisika to utina bango etant to yena musana nzambe ko rejoindre bango et bisika wapi otozo kende kino lelo. Donc na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi, bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza Moussa Nzambe un missionnaire oya terre na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atera bamboka lokola ebele o to sala ba campagne makasi o peto mona pe loboko na Nzambe pe bitumba makasi kasi Nzambe alongisa biso na ba milé lokola bakikonka na bakongo central pe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis azo sala Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo Nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bon signon surtout ya Moussa Nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel. C'est moi votre frère Onazolinga et pas na comité et pas bandeko bakoma on va continuer pe kokoma parce que nous connaissons qu'à partir on a tché semas oyo ndeko na tché oyo de tous composer musala na Nzambe tata tika nkolo na biso moko o asangisa biso o asimba likola simba mabele Nzamba kondima na biso moko otondimela o alata forma mutakita na se andima fimbu soyi na elongi amema ikulusu na mukongo bapota na maboko na makoro ba persa na mupanzi yeka aza moko akufela biso Yesu Masia Nazareth Nzamba solo, le Dieu que j'adore, le Dieu que j'élève, le Dieu qui est au-dessus de tout Dieu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, c'est lui qui appelle à l'existence des choses qui n'existaient pas. Oh, il est allé nous préparer une place. Et après, il y a siècle présent, bien aimé, tu raté nyonso, tu zanga otwe kozanga, mais tu zanga lolati. Na sena moi, tu pambola, mais lola, et sa bénédiction pour Nabiso, parce que là-bas, il y aura que la vie éternelle. Mais autozanango, tozaka au sentipe. Mais na lola, la vie éternelle. Abonnez-vous encore une fois de plus na bande pour na ça, na Daniel Matondo TV pour na YouTube, puis na Daniel Matondo officiel pour na page Facebook. Je vous aime beaucoup. Que la gloire de Dieu soit votre partage. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, alléluia, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Tangu tozelaki, bien-aimé lelo et koki. Tangu tolobelaki, bien-aimé lelo et koki. Est-ce que balongi bazé longonangai? Est-ce que balongi bazali présent? Est-ce que balongi bazali vivant? Est-ce que balongi bazali opérationnel? Bien-aimé tango ekoki oyo nzamba lola akokitsa nkembone katikati na bana na ye tolobaki mingi bien-aimé sur opération pelisa mbabola lelo ezali mokolo oyo bien-aimé na Seigneur toyeli yango pamba te nzamba lola bien-aimé aza na bomoi tango esili kokoka. Merci miki mingi na bandeko nyonso oyo bozalaki déjà connecté. Merci na bandeko nyonso oyo vous avez déjà partager banda lelo, partager parce que ma cambo bien aimé et bandi de lelo.
Est-ce que balongi bazanangai? Est-ce que balongi bazanangai? Soki otangaka Bible na masolo. Soki oyoka kenzamba salaka. Bele mesiko ngana yo face à face. Et comme siko tango to za liboso na nzambe, to tala suki nzambo azanzambe to azanzambe te. Oyo nyonso koluka nzambe na motema na ye, akomona nzambe 4-4 na vie na ye. Bele metango ekoki, to tala problème oyo za na ngwe longo na nzambe, nani aleki na nguya. Tango ekoki, ba diversaire oyo babundisa yo tango na bele, bele me bayeba ke nzamba za na nguya. To komi na opération beleme pelisa mbabula. Siko to bandi ko pelisa mbabula banda lelo. Beleme mbabula e bandi ko pela. Lulenge mbabule ko pela beleme. Tu ebi ke kembo na nzambe komoni sama. Est-ce que balongi bazali prêt à kopelisa? Est-ce que balongi bazali prêt à kopelisa? Est-ce que balongi bazali prêt à kopelisa? Beleme e bandi na koti déjà na fièvre à kopelisa. Et si na koti déjà na fièvre à kopelisa. Beleme le Seigneur na kotanga na nous verser moko. Le lot européen sa verser ndambo, pe le lot repartager mokie, to rekota la instruction. Le lot européen sa instruction générale. Le lot otier ba pareil na biso en place. Ça veut dire quoi, bien Seigneur? Le lot qui mutu boko pasa la question otuna, to moni ba question belé zali koya, monsieur ba question monsieur zali pe ko sunga pona bato mususu. Yango wana bien Seigneur, tous on nous tant to partager mokie maloba na nzambe, tous on peut tant to sambela, après total la siko ba question na bino, lo lengeni ekoya, le lot tozo répondre na ba question nyonso parce que bien essaye indi. Na moni ba de kokuna si ba pelisi bien bo pelisaka déjà. Pourtant bozo pelisa ba moto wana bien e bani déjà ko pelisa ngai o nzambe na ngai. Na ngai bien bien to vivre maloba nzambe live. To vivre prière si quoi live. Dans to bandia bien est-ce que moto mo ka le bien sa moni moto? Quand tu bandiao, est-ce que moto se peine dans moko et l'autre côté? N'est-ce que bandiao, est-ce que ma camusée et l'autre côté? Si tu ok, na yo malé. Au commun, ce qu'on a pas pour moi dans moto. Au commun, on a moto et ça la cabine. Tu vas pas qui prière, il y a live. Prière, il y a live. Et on va te vivre si quoi. Tu vas pas qui te tiki ma solo bien. Et comme il t'en a moto, bon langue il pèle sa moto. Bon pèle sa cabine, mais ça sera bien. Bon pèle sa cabine moto, bisika bozali. Et là qui s'y cabine, mais tangu c'est coquille. Bon, ça la qui dit batte. Ah, mon longwa kozala ki dibate potangu seko ki molongi na ngai nzamba lola akomonisa bakati na yo nzamba lola zokita pona komonisa nkembo na ye kaskati na bana na ye balongi bozala branché parce que balongi baza basoda balongi barelashaka te bien aimé nalingi natanga kaka nanu verset moko yosalanga bien 2 Rois chapitre 1 2 Rois chapitre 1 2 Rois chapitre 1, na verset 10. Belemenazo tanga kakala okene mulayi bingite parce que ba verset to pas. Yango to fande là. 2 Rois chapitre 1 verset 10. Bible biboy. Élie répondit au chef de 50. Si je suis un homme de Dieu, que le feu descende du ciel et te consume, toi et tes 50 hommes, et le fait descendu du ciel, et le consumant, lui et ses 50 hommes. Babi Akazia envoya de nouveau vers lui un autre chef de 50. Avec ses 50 hommes, ce chef prit la parole et dit à Élie, homme de Dieu, ainsi a dit le roi, hâte-toi de descendre. Élie leur répondit, si je suis un homme de Dieu, que le feu descende du ciel et le consume, toi et tes 50 hommes, et le feu de Dieu descendu du ciel et le consumant, lui et ses 50 hommes. Belemeza makamuto kotanga. Eza makamuto partagé. Awa ele lobi. Si je suis un homme de Dieu, soki nazali mwana nzambe, tika moto e uta likolo ekita. Et consumer yo, pe et consumer batuna yo. Babi ke natangu wana kaka, moto e utaki likolo, e kitaki, e consumer ki deko oyo, ozale ki bokonja 50 ya groupe oyo, pe be Seigneur, e consumer ki pe batuna ye. Est-ce que mon longa zananga? Et là le bi soki nazali mwana na, soki nazali mosai na nzambe, tika moto,
euta likolo ekita ekonsume bino ekonsume yo mokonzi na bango na basoda na yo balobi ke ndenge kaka Elia alobaki na ntango wana moto eutaki likolo ekitaki mpe ekonsumaki les chefs de 50 mpe ekonsumaki bato na ye eske molongi aza na nga eske molongi aza na ngai oyo ezali maloba na nzambe Elia alobi soki nazali mwana ali mosali na nzambe ndenge biso tokoloba soki tozali bana na nzambe yawe ntango ekoki moto ekonsume na bato bazali kobundisa biso na bakoekipe na bango soki réellement tosambelaka nzambe akufa te lola efongwama moto ekita baoyo bakoboya kobongola bitema na bango beleme eske bobongami mpona kokunda tokokunda azala mobali na yo soki abongoli motema te azala mwasi na yo soki abongoli motema te azala mwana na yo soki abongoli motema te azala ndeko na yo soki abongoli motema te moto na nzambe ekouta likolo ekokonsume bango bien-aimé Seigneur eza masolo te eza kosolola te eza distraction te ekomi ntango ya moto yango nazondima ke moto moko azali kolanda nga bien-aimé Seigneur ntango se ekoki oyo moto euta likolo ekita na kati ya ndako na yo oyo moto euta likolo ekonsume vi na yo oyo moto euta likolo esala mosala nango katikati bavi na biso bien-aimé ntango se ekoki tokopesa badefinition ya moto tokolobela moto lolenge ezali moto na bible elakisi nini moto esalaka nini ndenge nini moto ekitaka babiloko na bien-aimé Seigneur tokoexplike biso yango mais bien-aimé Seigneur lelo nalingi tosala kaka priere ali Elia lobi tosala priere ya Elia lobi soki ngai mpenza naza mosali na nzambe ngai mpe nalobi liboso balongi nyonso des milliers et des milliers de balongi oyo bozali kolanda ngai lelo bisika nyonso bozali loba Daniel Matondo azala mosali na nzambe te loba Daniel Matondo azala mosali na nzambe te nalobi epai na nzambe na nga nzambe soki ngai naza mosali na yo yawe fongola lola toye kofongola opération pelisa mbabola yawe tika moto euta likolo ekita na ndako ya bana na yo yawe tika moto euta likolo ekata makambo ya bana na yo yawe tika moto euta likolo esala justice na bandako ya bana na yo bana oyo baleli ntango molai bana oyo bazangi solution ntango molai bana oyo bazangi na kati ya prison ntango molai na kati ya binyoko ntango molai nalobi lola yoka losambo na nga ndenge oyokaki ya Eli ndenge oyokaki ya Eli loba topesaki programme mpo na komisepelisa mais soki topesaki yango nzambe mpo na gloire na yo yawe yoka nga tala mokili ezondima te ke moto ezalaka tala mokili ezondima te ke nguya na yo ezalaka yawe fongola lola mokili emona mabota na biso emona banguna na biso bamona o yesu masi ya libanga na talo nabondeli mpo na molongi moko oyo azali deside na opération pelisa mbabola oyo azali deside yawe moto ezopela moto soki epeli na zamba banyama nyonso babatami na zamba babimaka moto soki epeli na zamba nyama moko atikalaka na zamba te yango yawe nazondimaka lelo opération pelisa mbabola ezopelisa moto na bandako ya bana na yo baoyo bamona te bakomona baoyo bayoka te bakoyoka ke moto ekitaka ke moto ekangolaka bato ke moto moko ekitaka quelque part babiloko banguna ezikaki ke moto moko ekitaki bandako na bango eziki balaboratoire ekozika bahotel nyonso oyo batia bafi na biso yawe ntango ekoki seigneur ekozika bisika batia bakombo na biso bisika bakanga mabota na biso moto na nzambe tobelele epai na nzambe yawe toye kofongola priere oyo losambo na ngai ezofongola priere losambo na ngai ezofongola priere yawe ntango nyonso tokolekisa ya kolala na se yawe yokoyoka biso ntango nyonso tokolekisa mabolongo na se yawe yokokitisa moto ntango nyonso tokolekisa na kobelela moto yawe yokoyanola ntango nyonso tokobondela yawe na bika
yawe na bikamwa yokola kisakoza na biso yawe ndenge ele asambelaki ndenge biso tosambeli yawe kitisa moto na yo yawe monisa mana yo yawe yaka na gloire na yo balongi baleli mingi nzambe ta l'opération tozeli yango mikolo na mikolo lelo pesi biso occasion oyo nzambe tokorate yango te ekoleka pe boye te ekoleka pe boye te yawe merci Seigneur yo ozali flamme de feu yo osalaka basai na yo Bible que tu fais pour tes serviteurs. Toi qui fais pour tes serviteurs une flamme de feu. Il y a un ballon qui va payer la moto na bandaku na bango. Ballon qui va payer la moto na bandaku na bango. Yahweh, moto ya ballon qui paye la. Moto ya ballon qui paye la. Mokile mona yango. Mokile mona yango. Yahweh wana prière dans la dédicace. Wana prière dans la dédicace. Wana prière dans la dédicace. Molongi nyoso nzambe. Kotala bolembu na ye. Kotala bolemu de tezambe yawe sala ngoru na yo moto pe likola vina ye molongi no sokota na kata priere nzambe yawe kata makamu na ye la kisapenda ko yo perisaka moto la kisapenda ko perisaka moto yawe ngana pesi ba témoignage belawa pona moni moto na kata vina nga na moni yango en live tika balongi pe ba témoigner balongi pe ba témoigner ngai boko lisusu te ngai boko lisusu te ngai boko na kotémoigner lisusu te tika balongi sika ba témoigner oyo komi tango ya balongi nzambe oyo komi tango ya balongi nzambe ozakisa moto na yo kaskata vya bana na yo Yahweh tala Eli abondeli Eli répondit au chef de cinquantaine la Bible dit si je suis un homme de Dieu que le feu descende du ciel et te consume toi et tes 50 hommes, et le fait descendu du ciel, et le consumant, lui et ses 50 hommes. Yahweh, Yahweh, oyoka ki maloba Eli, Yahweh Eli sakenda, Abraham sakenda ki, Daniel sakenda, a prophète sakenda ki, Yahweh komitango na biso, yoka lo samo na biso nzambe, nengo yazala ki Eli, Bible bi ke Eli, azala ki motoloko na biso, azala ki peka na nzoto neti biso, azala ki peka na bakila loko na biso, me abela ki moto ekita, pe moto ekita ki, abela ki mbule kangama, pe mbule kangama ki, tala lelo nzambe mokilezo ndimate ke nzambe basalaka kaka mokilezo kelisake bandoki ne mutu basalaka mokilezo kelisaleke mpona kosomaka malamu il faut simba kisi yango nzambe yawe na bato bazali kolobaka tosimba kisi nzambe ekutana na bango oyo eza ntango ya moto nzambe ekitisa moto na yo totatola moto no nzambe opération pelisa mbabola mbabole pela bandaku na biso mbabole pela bapriere na biso Baboulé père la vie à mon corps, nous allons déclarer au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yahweh nous allons inaugurer. Prière au lelo. Elongo na yo. Nabalongi no bakoti yango. Opération Pelisamba Bolanzambe. E bandi lelo. Nasengi makasi nzambe. Yahweh pesa biso makasi Yahweh. Yahweh pesa biso makasi. Yakobonde la. Biso boko nzambe tokokate. Biso boko Yahweh tokokana biso te. Yahweh zali kobonde le pai no papa de longa. Yahweh lekelo ko pesa makasi. E pai abana na yo. Yahweh lekelo ko salisa. Mwana na mo kola mo nzambe. Asabe le pai na yo. Lolengo zali kobele na ye mwana mokolo moko nzambe ademere na présence na yo mwana mokolo moko l'éternel ademere liboso nguya na yo par le nom de Jésus-Christ yawe nali kosambela epai na nzambe yawe monisama tango nzambe eleka biso boye te ezala tango tokosimba yo ezala tango tokomona yo ezala tango tokotatola monene no nzambe kati bomoi na biso yawe na bikama merci ozali nzambe lelonga ozali nzambe na makasi yawe na bikama bele mesambele epai na nzambe sambela taba peso makasi tana watala makambo elingo sala mabiere me tokoti na fasi boko munene ya mona pesa ba communiquer ba programme no sopo benga na téléphone na lingi no to sambela to inaugurer boko lelo bele to fongola yango to dediango epai na nzambe bele sambela nzamba sunga yo soki te bele okokoma na formule ko sambela ezali formalité chaque rencontre bele makambo sikeza laka chaque rencontre makambo sikeza laka bien aimé nzamba
kosembola loboko na ye. Prière au bien-aimé à la solution. Et comment il s'en bien-aimé Seigneur. Prière au bien-aimé Seigneur. Gloire na Nzambe kita. Batu bazali kobela babika. Prière au silate. Ceux qui ont imité. Prière au silate. Ceux qui maladi na yekeite. Prière au silate. Ceux qui kolea na yezu kimiate. Ngana zondima. Ngana zondima lole zafongwama. Ngana zondima tangu seko ki. Ngana zondima. Bebe motema nanga déjà c'est koti. Motema nanga déjà c'est koti. Yango bebe sere bana ko sambe pa ina zambe. Yebisa nzamba personne makasi. Loba nzambe. Bana nanga liboso na gêné. Bana nanga liboso na prier. Pendant 80 jours, 80 nuits. Yango nzambe sunganga. Ngai bokola kokate. Nazala tango no so wana. Nazala tango so présence na yo. Nzambe na lingi balo na simba yo. Na lekisa nanga ba gêné prière. Mais tant que nous sommes mais ya lelo Nzambe ya wengana mona yo ya lelo Nzambe kotika ngate ya lelo Nzambe sembo lobo katita ngai bele ba pa ina Nzambe na oyo kotimba na liboso na oyo kota déjà bandakala bele me sambela eloko malamu bele me chaque fois to kota ka prière na suka ba témoignage ezalaka chaque fois to kota ka prière na suka ba bazali kobota to kota ba prière ba cancer wuti ko kende bongo boni tetango oyo bele me yo po témoigner yambalo yo muto témoigner yambalo yo muto témoigner ponga na ebi kebele ba témoigner Jésus balo yo muto témoigner yango ebisanza ba Nzambe balo nga muto na ko témoigner balo nga muto na ko témoigner lo ba prière sala kana ngote so ki prière sala ka Nzambe 80 nuits oyo prière Nzambe kutana nga mosai na Daniel Matondo kutana mwana yo moko na moko oyo azali en ligne pour ko sambe lo na biso Yahweh olo iba lukaka yo wewe na nguya yo batamaka yango le bi chercher l'Éternel vous me chercherez vous me trouverez parce que batamaka biso bana na yo yawe toye pai na yo na komi kisana biso na bolembu na biso nyonso yawe toye kobondela yawe kita na yo yawe kita monisama lelo ezali ya biso lelo ezali ya bana na yo au nom de Jésus-Christ nazo déclarer pour la molongi moko yeba ke bele mete 80 nuits oyo ezali ya yo 80 nuits oyo bele ezali ya yo eloko na sentir na motema nanga bele na santé yango nanu te eloko na sentir na motema nanga na santé yango nanu te donc luka Nzambe beleme soki to bondela mbala oyo to kobondela lisusu soki to kota ba jeune beleme ya mbala to kokota lisusu tango mokile kese ki to zolemba donc ale to kokota na mojindo lolenge Pierre akota ki na mojindo ndenge biso to kokota yango beleme sambele pa na Nzambe eke Nzamba sunga yo ozala kala bolembu tango muso bandaka makambo suki sakate ezali défaut obandaka makambo suki sakate ozalaka tout le temps ba relâchement ozalaka tout le temps ba négligence yango bele sambela mbala oyo ete Nzamba lola zana yo alongola négligence alongola ba relâchement okota mobimba bele batusi bakota ki ebele si bakoti bazali ko benga papanga si na koti papanga si na bandi papanga i 80 nuits oyo ezali yanga papanga i mais yo solo banini beleme yo no bakelo côté na makama Nzambe beleme tout total akara bato okanisaka yango TV ezali TVT ezataka ko luka Nzambe yango molongi beleme 80 jours ezali yo pardon na kombo na Yesu Masia ele kaboyete tika Nzamba mona yo nazali ko pambola moto moko oyo azwaki déjà décision oyo azwaki déjà décision ya kobondela epai na Nzambe oyo azwaki déjà décision ya komona loboko na Nzambe oyo azwaki déjà décision ya koluka Nzambe beleme nazali déjà kopambola yo eloko ozali koluka sionsi yango eloko ozali koluka okomona yango oh Jésus Seigneur Jésus-Christ Seigneur azali Nzambe beleme na gangi azali Nzambe na moni moto moko ta biso oyo Nzamba visitaki ye na moni moto moko komi wana oyo Nzamba sali ebikamwa na moni moto moko Nzamba languye Nzamba za malamu beleme Nzamba za malamu Nzamba malongi beleme aye pona vie na yo aye pona moi na yo est-ce que molongi asalanga yango na kombo na Yesu Masia tika Nzamba mona yo beleme soko sambela eke Nzamba mona yo te
tika nzamba mona yo, nzamba mono belebe, nzamba salisa yo, nzamba pesa yo makasi, nzamba sunga yo belebe, okende liboso longona nzambe, o mona kembo na nzambe, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, Elia lobi, soki ngai nazali mosai na nzambe, tika moto uta likolo ekita, ezikisa mokonzi oyo, ezikisa na bato na ye, oh babike moto ekitaki, oh nzamba Eli, nzamba Eli, yo toza na ye na posa, na moma oyo ya prière nzamba Eli, toza na posa na yo, nzambe ya balongi, toza na posa na yo, tika ete moto no nzambe na nguya. Yawe na bikamo epela katkata bana na yo tika ete moto no nzambe ezala partage na biso tika ete moto no nzambe na nguya eleka na nzambe na nguya komonisa makata moto nyonso Yawe nazali kondima tango ya moto nzambe sekoki tango ya bikamo nzambe sekoki tango ya gloire no nzambe sekoki tango ya loboko no nzambe sengole sembolama kati na bana no nzambe sekoki yango nzambe toali kondima eke Yawe yo koyokisa bana na yo soni te yo komonisa nkembo na yo katikati na bana na yo toali kondima ke nzambe yo kozala mosika bana na yo te et c'est là par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, alléluia. Jésus est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Tika nzamba zo le couvre et nzamba le gale connaître lama. Alléluia, nzamba na lola le gale comment sama. Kaskat ba fina biso akumisa kombo na ye po azali nzambe. Be meto dédié pa na nzambe, le sambo na biso alelo. Teme ni esengeli ko sala pour la prière na biso bele otobandi ele kamalamo pe gloire na nzambe emonisama et pas na bato nyonso bokomona biloko ebele ko changer mama kabebele ko changer parce que la tango bele moto moko te a raté étape o yango to kopesa ba question o azala ba question otuna moso ko di prière o ka lelo ozo comprendre biso te o luka oyeba programme tozalango on a la question moko songolo pakala alinga tuna par rapport à ma voyage par rapport à ma détail nyoso par rapport à la participation le lengenie kozala bel le Seigneur aux libre soko tuni question na bel eko koma parce que la minute yo tozali connecté to tiena ba audio pour permettre biso bel Seigneur soki mutali kamaro tuna atuni bel ba ninga no so ba koyoka yango ba longi no bisika bozali to lito pesa quelques instructions to lobi boy tobandi prière na biso o to bengi yango kombo opération Pelisa Mbabola. Pourquoi te tengi yango la terme opération? Tu as vu que mingi te met ça dans la Bible, li kaba séminaire, li kaba convention, li kaba kombo belé. Mais o biso bengi yango opération. Parce que yaba yango tang ba soda ba kedaka na guerre. Ba pesa ka kombo ya opération na kombo moko. Ba pesa ka yango kombo. Opération comme soubien le Seigneur, bako benga yango opération ratissage. Opération soubien le bako codé yango benga opération pomme. Yo comme on pomme, mais la simakuna ben message ezali. C'est pourquoi ben Seigneur ezali opération. Ça veut dire que tous les soldats ont une mission. Et mission na biso ben Seigneur. Ezali pour être mort en Nzambe salim. Et paix là. Nakata panda kuna biso pe gloire na Nzambe emonisama. Yango to benga yango opération Pelisa Mbabola. Objectif na biso moto et pela. Parce que Bible Nzambe na biso azali flamme de feu. Bible Nzambe na biso azali kosala basai na ye ba maboke ya moto. To kopesa ba détail ya mateya o etali makamba moto okozo ba verset ya ndenge na ndenge to ko partager pe to ko prier. Mais les autres azali ko introduire programme na biso. Bon, moi d'habitude, tu as mingi 80 jours de prière. Biso to komi mingi 80 nuits. Tu as commis 80 nuits pour la nuit parce que ton message là ressemble là na butu. Yango na bebe. Tant tu as dit que la nuit, ça veut dire que bebe ezali ko empêcher biso te to semble la peine en journée. Yango mamoni bebe Seigneur. Ndenge to ko pusana, to ko zana programme ma chaîne de prière. To ko kabula ma chaîne. Tu as un programme, tu as un verset biblique, et tu as tellement qui t'ont commandé. Tu as bien organisé, tu as un est-ce que mon langue est un langage? Il y a un autre ici, tu as un bon langue là déjà. Tout le monde ressemble là. Tu as un air. Oh, tu as un prière. Si tu as un air, on reçoit air moussous. Ça dit que tu as un prière. Ou bien aux arabiso. Ou bien aux arabisotés. Alors, quand on a un arabiso, il y a des gens qui ont est-ce que mon langue est un langage? Est-ce que mon langue est un partage qui? Si quand on a un yo.
yango to yo le Seigneur opération pesa babolo bomoni kuna to commis prière to tiens kambu ya 80 minutes de prière et de feu 80 minutes de prière et de feu parce que dans les prières yo ils ont une particularité nango ya moto particularité ya moto et ça la mabele na kata fina yo nanga to baki to kopesa ba détail après pour to yebi nzambo yo boko so ba témoignage bato ba mona moto boko yo ka yango bele na audio bato ba témoigner bino nanga ba moto pela bele ba moto pela nanga ba makila et bima na kata ba salle de bain ba makila et bima na kata ba micro-ondes ba micro-ondes ba makila et bima awa boko mona ndenge ni bele meta moto peli bele meta moni ba robe de nuit oye bunga ba robe de nuit bunga na ndako bele me yango moke bima na mir bele me to sambela wa to moni ba manete ba linete bima likola mesa linete zala kite bele me prière linete bimi boko mona ndenge salama ki bele me boko mona ba nyoka le lenge ba kufaki boko mona ba sete ndenge ni bazali ko kufa boko mona ndenge ni ba biloko ndenge na ndenge eko salama pe kati na yo ba te ba kisi kisi bele me ba komona nzambe kaka na prière na yo gloire na nzambe ko kita to ba ki bele me ma solennité si kanta balola pambo na biso na kombo de Yesu alors programme ezali ke bele me to lobi ke to za 80 nuits à prière. Mais ma prière na biso bele me ekozala ya butu pe na moi c'est là ba programme ya moko na moko yango bele me landa ba instruction o tozali kopesa ekosunga yo makasi mingi pour na programme o ya retraite tolobi boye bele me Seigneur par rapport ya programme na biso sikoyo na première phase tozali na 21 jours banda lelo 21 jours tozala ngo bien aimé babiloko yo kolia te eza kaka misuni biloko yo kolia te eza bakwanga biloko yo kolia te eza bafufu basemule mpo ani topekisi misuni mpo ani topekisi basemule mpo bakwanga na période ya jeûne et prière fo yebaka yango bien babiloko mosusu ezalaka malamu mingi te par exemple musuni mpo na vie ya mutu ezalaka mpena bien mingi te toliaka yango kaka mebele meza mpena bien te par rapport ya nzoto mutu alors soki mutu ala période ya jeûne et prière ezalaka biloko ebele otango toli kopesa bainstruction mosusu eza ndenge eza baotemusa me bainstruction mosusu eza sanitaire eza lie na santé yango komona bato ebele bagenaka mingi me abelaka te agenaka mingi me aza tout le temps na bonne santé me yeba yango ke soki mutu azali kogene ekazo respecte baprincipe ya gene te epesaka mpe malade yango na okoto l'équipe de totangi yango na classe tokoya kolakisa bino bino lolenge ni bapreparaka babiloko oyo c'est très important yango bino likambo mosuni eza mpena mingi bien te parce que mosuni na kati ya nzoto mutu mpo na epanzana esalaka 2 jours soko olie mosuni par votre information soko olie mosuni mpo epanzana il faut 2 jours mais légume soko olie yango le même jour bino yebake mokoyana kaka epanzani nango. Alors, tant que moment jeûne et prière, et ça c'est très important pour garder en bonne santé. Est-ce que mon langue est sanangai? Est-ce que ma langue est basali kolonangai? Ou attends le blabla détail on après. Alors, Babylone quand tu as interdit, ça le fort au côté de la hangola rythme parce que tu dois s'adapter na nenga situation ezaleli. Tu as vu boy, tu relia musulité, tu relia kwangate, ba kwanga pour la nini? Pour la constipation. Parce que muto azali ko gêner, so azali ko gêner mingi, mo ka sala kanere comme ko ngoli boum. Yango na bebe biloko makasi to évitera yango na période de jeûne et prière. C'est très important. Ba détail mu comme sous. Alors, tu as vu boy, kwangate musunité. Pendant 21 jours oyo. Liana o loso. Liana yo pomme. De préférence mingi pomme qui est la place à l'osso. De préférence mingi pomme. Mais ce qui pomme ezate, l'osso peut ça va lia. Eh bien mes seigneurs, to sengi na biso, liana yo madesu. Liana yo makayabu. Liana yo poisson de mer, poisson rouge, liana yo. Babylone quand mes seigneurs, lia, il y a pas souci. Côté wana liana yo. Mais tu rebi ka même musuni ko liate. Ko liape fufute, ko liape kwangate. Babylone quand mes seigneurs, yango te interdire. Soka sur le loko moko bebe me songolo. Oyo moni ke biso to lobi liate, bele me otuni biso, to reba songo ko liango tote, mais le reste bele me liana yo. Pendant 21 jours bele me liaka na yo. To pétition ko liate lia, mais ozana gêne. Gêne na yo ko lia musunité, ko lia kwangate, ko lia fufute. C'est comme ça bazana ka tuka o ba pétisika wana. Yango ya komota la siko. Donc on se balobité, yango ki pa musunité mais akomota la ka musuni. Akomota la ka kwang. Donc on va pétisika wana. On mona makasino ne se kera na kwang.
Pour le moment, ma camarade va compliqué, mais je sais que le Saint-Esprit a ça pour la sungayo. Alors, j'ai un habit pendant 21 jours, tu en étais à Wana. Il y a quand même des légumes. Il y a une priorité dans biso. Il y a quand même ma dessous. Et ça ma lampe parce que ma dessous et pèse ma casse dans zoto. Il y a quand même ma dessous et que ça sayo. Alors, minga ko le bezali sur le gène, mais autre rôle la mukuse et ça angwana. Alors, concernant le programme na biso, tu as vu boy. Tu as la prière autre sala et ça na ma phase mi sato. Première phase de prière autre bandi. Banda les 7 autres bandits. Qui non en mois de juillet. Prière, tu as un gobel de Seigneur. Il y a Péristan Babola 80 nuits. Wana phase à Liboso. Phase à Mibale. Oyo ezaba dans les 12. Les 12 qui non les 25. Quand tu as un programme qui apparemment, tant que tu as avant les 12. Mais pour la biso, les 12. Oyo ezaba dans les 12 qui non les 25. Wanande tu as un Zoom. À partir de lobby, tu vas enregistrer dans Zoom. Tu vas penser que tu vas comprendre bango. Tu vas un groupe de Zoom lelo sur le lobby. Vous comprenez monsieur samedi, monsieur vendredi, tu vas éviter. Dans Zoom, tu as déjà programme Wana. Donc à partir il y a le 12 juillet, qui nous le 25 pour toi clôturer, ne bien aimé, tu as ce programme dans Zoom. Programme ya Zoom est en nini. Landa makambono sobe le mettre très bien. Merci beaucoup de maman Godelive. Azali ya komba comme sukura. Comment quand même te mesela komba. Bandaro mesela komba comment matanga. Te le mis sous souvenir bien aimé. Na kata programme ya Zoom. Te bengi yango viens ou entre quand tu peux. Sors quand tu veux. Entre quand tu peux. Sors quand tu veux. Et la sani. Programme de Zoom. En réalité, il y a qu'on rejoindre les retraites dans le personnel. Dans la retraite personnelle, on a dit que ça là. Nous avons déjà à partir à la fin du mois de juillet. Dans début de juillet, le 1er juillet, nous avons bandi parce que le mois de juillet, moi anniversaire, nous avons notamment le 20 juillet. Moi, on écoute la prière. Donc, ça dit le 1er juillet, les gens ont bandi programme et qu'on a ma casse mouké. C'est quoi programme Wana, bino bakoya ko rejoindre ngai personnellement à partir à le 12. C'est quoi le 12 juillet, dans le mois de juillet, dans le micro on est sauté. À partir à le 12 juillet, neto se rejoindre, c'est quoi tu m'as dit qu'on s'en met bino. Et qu'on s'en ndengeni. Ngai na ko na prière, na ko kele musala test dans le bagi déjà. Le lopé be mettre autour son ba congé na biso, c'est dans le bagi déjà lobby be mais soit personne permission té, ngala ko kenité. Deuxième fois, on a continué lettre. La première fois, on a continué lettre. On a boaki yango libanda. Deuxième fois, on a continué lettre. Avant la continué lettre, na sen na keleki na bureau, même si on a that's one is bien et ça la problémité. Yango na bisi ba continué ngai. Na continué déjà lettre wana. Bele me, on a osala manengo na grâce ensemble. À partir de 12 bele me, tant on a osala ka prière. Baté o basala na Zoom. Et nyonso lingo kota prière. Soko moninga ka na ligne. Au fini quand on a Zoom wana au kota bisika nga nazali oko zwanga bele meto sambe na biso soki na kozana na zamba kuna soki na kozala pe en église et sika na kozala ka on zamba yebi et sika na kozala et sika moni nga na prière wana et sika wana bele meto kutana te obandi ko sambela na yo soki ko sambela 10 minutes soki ko sambela 1 heure du temps soki ko sambela 3 heures du temps et ko dépend de kana yo nengo kuti biso to sambela yo moni ko lembi na yo e koki nango pona yo sala makambo sus bima na yo na Zoom kende ko sala makambo na yo donc ça dit bien Zoom eza wana no solingo kota okoti no solingo bima obimi na yo mais du moins chaque fois ko kota okokuta biso kuna na kata prière est-ce que bolonga sana ngai na kasi ba comprendre déjà la prière et ça pourrait monter au salut pour la construction biso afin que tout dans la prière permanente. Donc, nous avons la prière, yo kota lingi, bima lingi. Parce que les héros, bien Seigneur, monte soit saisir ma lame occasion oyo. Tu as bien Seigneur, na kata programme de biso prière, oh tu as dit que ça. Tu dis ça va te dire ok, on est aquí deuxième phase, troisième phase. Première phase, il y a 7 mai, qui est le 25 juillet. Deuxième phase, il y a le 12 juillet, Kino
le 25 juillet. Nazolo bango boy pona lekwa za na vidéo, soki moto baka lingo bosana amanozonga awa pona a se référer na programme. Du 12 juillet au 25 juillet, wana entre quand tu peux, sors quand tu veux. À tout moment, quand tu as un lingi, là ça dépend de chacun. C'est quoi troisième phase? Il y a un autre ben qui est baton nyoso. Autre le bique belme, ceux qui te rencontrent ma prière wana. Ceux qui te demandent la belme, clôture na ngwa monene, nde yangwana. Clôture na ngwa monene, nde yangwana. Ezali phase oyo. Ezali à partir du 23, qui non le 25. L'endroit d'instruction est là parce que tu as une attente. Oh, tu as le temps, tu as un temps, pour te dire que tu as un temps. À partir du 23 juillet, net de programme de prière, il y a retraite dans biso oh to bengi bato ba wuti bisika ndenge na ndenge ba koyaka tina sika oh ba longue bele mo ki message nanga na ba biso mo na ba message te bele ba longue bele na bi ke toko sala ebele mais tu sais que ba ndeko sala ba réservation qui sika bo sa nous réservation te bozo tia biso quelque part na moi difficulté mukie. Alors du 23 juillet au 25 juillet wana siko bele me to ye ko clôturer pelisamba bola. Donc, nous sommes tous ceux qui te clôturer en gros. Et qu'on a vendredi, et qu'on a samedi, puis dimanche. Vendredi à partir de 11h. Tu as ici quand tu rencontres à la retraite. Puis tu as dimanche à 12h. Tu as zongi po, tu as 6 mois de temps, tu vas aller ici quand tu kende. Yango yo tu vas aller ici quand tu as avion, tu as mutuka. Ba monsieur se ba un jour avant. Tu as une semaine avant. Tu as 4 jours avant, 5 jours avant. Tu as saisir un lingi. Il y a un souka. Amen, le 25 juillet. Il y a le 25 juillet. Tu as le cleansing. Tu as le tu as un soda. Tu as comprendre que tu as le et ça, tu as clôturer. Donc, tu as aussi sa prière. Amen, amen, Yazoya. Non. Lukanzambe oyo eza occasion za la raté. Tala mingai moko belebe. Na zo be risque la musala pour la encore préparer la contre. Siko yo moko problème, yo moko likamusongolo, ale ozo ya bisoka revai na yo. Ça veut dire que quelque part belebe tellement le corps molong. Ah trabaki oza soda. Ah la soda soda te trabaki bima kele kolala. Soko lingi prière te ko kota la prière ote. Ah to ko négocier te. Pour te yela kambonga mutu wa te, te yela likama mutu wa te. Nena na bana biso tout le temps. To yela ko la sabat ba lukanzambe. Nous sommes sérieux. Il y a un comment on appelle millénaire pour le corridor. Ça veut dire que tu as 3 phases. Phase à le 23 juillet, le 25 juillet. Il y a un autre de la bâtonnière sur Toya à partir de 11h vendredi, qui est dimanche na 12h, tu clôturer prière na biso. Il y a un autre le lundi de Rosala. Na kati programme à prière wana. Kuna na kati beleme. Tu consemble là. Ba prière ya biso nyoso. Toko sambela toko kabula ba groupe ba koti na zamba bazo sambela ba zamba ko banga te poto to bizamba wa yo ba diko banga eza zamba bien ba pelouse ezali eza kitoko bien organisé sécurité ezali protection bien mais so komika wana yo moko mona sengo eza ba zamba ko banga sa hote eza ba zamba moko ya bien ya propre kitoko partout ba kiti ezali ba place ko vendre ezali au niveau ça no so bien au sala banda ko ezali banda ko propre ba salle de bain bien nyoso bien on a na bébé bien mais yaka na bébé ceux qui bébé déjà comme c'est plus de 2 mois bien mais yaka na ye oh ba prière de compte ka bébé ba 1 mois ba compte ka prière na moi pas bébé mo ka belité na moi bébé mo ka kufité bébé so ka déjà 2 mois yaka na na prière toi la posa na ye parce que tu as la prière pour la famille tu ressembles pour la famille tu ressembles pour la bana donc ça dit tu ressembles à service moulay pour la wana tu as un temps na biso nyoso yeba que tu regardes la masoloté tu ressembles à ta prière boye binanga tu ressembles là ka tu ressembles à 10 heures du temps tu ressembles à 8 heures du temps tu ressembles à 12 heures du temps bela ba tu vas compter la prière na biso ba yebi tu vas ressemble à jeter yango na biso botola so ya mi bonga moi déjà tu so ya prière so ko ya vendredi yeba que na prière banda vendredi ti dimanche mi la ka déjà so ka déjà ba ta ba répondre yo bongi ça déjà makamu na yo tango so ya bela ya kaka mobimba ko ya ka te ni ko la muto aye ko la veiller nanga ba ya ka ola ke ko la veiller na ke ko la veiller en église ba ke na ko la veiller te ba ke na ka veiller ba ke na ko veiller conveiller ba ke na ko la te ba ke na ko veiller
Alors c'est pourquoi nous disons, Nabande Konyo sur la Tomilengele pour la Toya. Alors, tant que tu as dit Koya, Mema Milangina yo ya mai. Mema Milangi ya mai. Plus ou moins 2 bouteilles. Oh, toi, on a besoin. 2 bouteilles ya mai. Ba mai, monsieur, ça a gâté, on a semble la rapport nango. Et nous avons fait instruction wana. Ba la mingi bien mettre semble pour ba mai. Tant nous avons fait miracle, ba tu ba loba oh, ba ster ngena ko zo mai wana na cimetière. Oh, mai wana yango so sala kasuki nini? Yaka na mai na yo moko. Yaka na mai na yo. Toko bonde la pona mai wana. Pebe me oromela yango ndenza ba kopesa instruction. Oromona makambe ko sala mela yo. Ale ba lo ba susu pasteur ngena zo mai wana na cimetière. Troba ki mbalo prière moko o ezemo à la claire. Tozo expliquer makambo e bata makala kuku. Tika bima. Bo comprendre des prières eza réalité mususu. Yaka na 2 bouteilles à maille. Pe yaka na mulangi ya huile d'olive. Somba huile d'olive. On va bien à 100% huile d'olive. Huile pure. Oh, ezali organique. Huile ya bien. Zwa mulangi na ya huile d'olive. Yaka nango. Toko bon de la pona nango bele Seigneur. Oko sala témoin. Ya makambo ni oyo nzambe akosala kati na yo. Avant de faire un témoignage, avant de écouter, week-end passé, tu as un témoignage de comment on va visiter ma case auto délivrée. Tu as semblé à bien Seigneur, tu parles les gars où il boit bien délivrance de Seigneur, démo comme il s'est manifesté, babimba ngo bakei. Bien Seigneur, et ça ma cambo to komona kuna. Yangwana bien yaka na mafuta na huile, tu rebonde la pona yango et nzamba ko sala. Yo ozama maladie moko incurable. Maladie moko boye o balbaki obika susté, au cancer, au sida, au scritimer, au suginin, yaka. Toko bonde la pono bele me okomela bama wana maladie wana ekolimo. Nega yaki nega ekokende. To baki bele après 80 jours témoignage. To ana besoin ma soloté. Na lobaki ah bele me Seigneur ngai siko makamuna ngani yango yo. Na lobile to sambela te, oboye ko sambela wana talio. Molingi to sambela to sambeli. Awa ki nganga te. Awa pasteur azanganga te. O pasteur sa ke na ko sala ngani yoso te. Ngala ko sala par nanga. Yo pe sala par na yo. Ki nganga zawa te. To ke ko sambela nzamba sala. Pourtant, on a sala, on a to sambelaki. Est-ce que molongi azalanga? Pour mutu azala kisi, azala tina ko sambelate. Alors que la buta sali ba chena ya la ba pongina ye, pour azala tonga sala makam. Bana besene parce que mutu sambelaka, azala tina ko zwa kisite. Azala tina ngote parce que kisi ya na niveau C et a puissance mukie C, alors puissance nzambe ezali ko ba puissance Dios. Est-ce que molongi azalanga? Tika nzamba lona pambo na biso. Yaka na molanga mai na yo, yaka na mafuta na yo e ko zala malamu. Parce que tu as besoin pour la mokoloane ko permettre le biso bien mais c'est net dans la carte de prière. To sengeli susu boye bien aimé. Na bande konyo soko balanda ki formation. Oh bolanda ki formation. Miko le kaka chaque dimanche avant de suspendre ba kirita dimanche na ligne boye. Oh bande ko le kala ligne pour la formation. Bande konyo balanda ki formation wana. Boye ba ke mokoloane to sambela pona bino. To consacrer bino. To tika bino maboko nzambe. Nzamba conseille la bino lokola basali na ye. Après cela tu recomptes le 2e niveau, il y a formation. Wana zaki premier niveau. Yango bele me Seigneur montenir sur la formation. So ki biso to bosani, yo so contact na biso pona to tia na liste. Ba to ndeko ko na la ligne, to na difficulté on a gérer bino. Mais ba o ba ndeko na carte église to ye bango. O ba na la ligne, ça la biso signe parce que mo kolowana to ko sambela pona biso. To préparer déjà ba toje, to préparer ba biloko nyonso. En plus de cela, mokolo wana lisusu ekozala mokolo baptême. Tokopesa baptême. Mokolo dimanche na tongo, tokopesa baptême. Pendant plus ou moins 1 heure de temps service à baptême ekosalama, tokopesa baptême na tongo. Moto oyebi kozwa baptême te. Mokolo wana okozwa baptême. Tokomeka su ko expliquer mukie baptême eza nini, pe moko na moko ko comprendre et après cela, tokopesa baptême. Donc soko zo baptême te milengela ozo baptême mokolo wana na sia onction wana Saint-Esprit bele me ozo bena baptême na sia Saint-Esprit baptême pena Jésus zwagako na Jean-Baptiste tanga ozo baptême me Saint-Esprit alobi est-ce que molonga sananga baptême ezali na charité baptême ezali na sentiment mais baptême bele me Seigneur ezali conduit par l'esprit est-ce que mon de quoi sananga elongo nangai alors dans le bible bele me to repesa me baptême bon moi dit que programme ezali chargé programme ezali chargé yango milengela kozangisa carnet na yo te kozangisa bible na yo te
kozangisa biki na yo te tokozwa te enseignement tokoteya baenseignement oyo tokopesa kati na biso na baenseignement biso elekaki tokopesa yango lisusu parce que bandeko bazali koreklame yango neti bafendement bafondement tomoni bandeko badeklare yango lisusu tokopesa yango mwa ndambo tokopesa biloko mike mikele baoyo ya sika tokopesa baenseignement mpe tokoprie bene toye kopema te donc tokolala te tokopema te yango bebe sene milengele deja koya na bateni ya kilo te koya na bajini te koya na biso babiloko ya kilo te lata bateni moko relax oyo ekopermettre yo soki esengeli ofukami soki olingi osambela osambeli nyonso olingi osala bene mesala tokoya kuna basapi te basapi ekozala nango apres soki olingi okende na yo tosilisi na suka osape na yo mais tokoyela priere yaka na teni ya priere mpo na tobondela epai na nzambe yango tonga tobena matoi epai ya bandeko nyonso parce que ezali important oyo oyo ozali mwana mwasi ntango ozali koyeba bisika mibali bazali yeba teni nini okolata parce que tokobanda kofukama tokobanda kolala na mabele tokobanda kotelema tokobanda kosala bagymnastique ebele bagymnastique wana nyonso yeba teni nini okolata mpe ntango tokopesa bateme yeba teni nini okolata parce que so adinisi oyo na kati ya mai eyeteke mai ekangelamba nyonso ebanda kolasaka nzoto na yo ce n'est pas bien lata teni moko ya malamu oyo nyonso eleka malamu voilà bamakambo beleme esengelaki topesa mpona mokwa lelo ezalaki mingi yango wana oyo tolobili beleme nasali effort naloba nyonso mpe naloba mingi comme ça beleme soki likambo koloba ezala mokie donc nasali effort wana koloba bene nayebi ke makambo soki koloba yango te mpona makambo etali aéroport oyo tokokitela aéroport oyo eza na bloomington aéroport ya bloomington yango nde aéroport oyo beleme tokokitela parce que bloomington na bisika tokozala ezaka 15 minutes donc bisika tokokota requête ezakoloba yango te mpona makambo etali aéroport oyo tokokitela aéroport oyo eza na bloomington aéroport ya bloomington yango nde aéroport oyo beleme tokokitela parce que bloomington na bisika tokozala ezaka 15 minutes donc bisika tokokota requête eza parki moko monene eza na bamai eza na bandako eza na nyonso na kati kuna na kati ya parki wana ezaka 15 minutes ya bloomington alors bandeko bokita na aéroport tolobaki beleme bocontacte papa na biso Antonio topesaka na numéro na ye kocontacte papa Antonio mpo na ntina ete beleme mokolo wana tokita na aéroport wana sous direction na ye service ya transport ekozala soko okiti bakoya kozwa yo mekeba kosirprenaka biso na makambo te mpo ntango tokoti na priere tokotambwisama selon programme ntango tokoti na priere tokotambwisama selon programme numéro ya papa Antonio yango oyo plus 1 312 934 79 89 plus 1 312 934 79 89 wana numéro ya papa na biso Antonio na oyo etali badetail oyo etali makambo ya transport papa na biso azali charge makambo ya organisation papa na biso Serge numéro na ye yango oyo plus 1 513 344 29 68 plus 1 513 344 29 68 voilà banuméro tokopesa lelo beleme tokopesa yango lisusu te bata eza te kangaka après comment tia yango quelque part ekosunga mpona nyonso donc voilà c'est un peu ça oyo toyaki nango besoin ya koloba katikati na biso mpona oyo etali programme na biso na ntango oyo voilà yango wana topesi ntango tokoti beleme makambo ya Facebook makambo ya masolo pamba banda kotia yango deja pembeni soki okoti na Facebook feza likambo moko mpenza ya sur ntango badistraction esili ntango masolo esili baloyenge esili ekomi ntango ya kobondela voilà soki ndeko moko aza na besoin aza na question kotuna telefone na ngai eza ouvert plus 1 217 204 31 26 plus 1 217 204 31 26 plus 1 217 204 31 26 soki ozwi message na ngai beleme obengi mpona otuna question oyo oza na yango bato bakoyoka mpe bato bakorépondre na question oyo lelo prière ya lelo eza lokola prière moko totia yango mpe spécialement mpona kocommuniquer message
ezali spécialement pour leur communiquer un message et pas une abisso. Donc voilà un peu ce qu'on pourrait peut-être dire na o etali mokonalelo. Voilà ton petit téléphone ouvert, de ko lingo benga biso, toza la poste abele mes seigneur, toyoka oyo koloba, ekozala malamu mingi pe, ekozala pona lokumu na Nzambe. Tika Nzambe apambola biso, tika Nzambe amona biso, na nyonso toti koloba kati nesika oyo. Yo oza la question, tuna na yo, question na yo ekozwa réponse, kati na tango yo, to c'est la peine na yo beleme, benga biso okoyeba malamu. Toloyi pe boye beleme. Na bandeko mingi bazali kokota na kati ya prière anatala c'est la peine na yo bon na bandeko biso bakota na kati ya prière na biso bazali bato normalité et toza na bango prudent be mes seigneur bato mingi basenga bato ba amitié au moment na ça commentaire na yo azo lukasa la rapprochement mo na yo parce que ba client bazangi ba client et ba na couple boloba ba marabu bazangi ba client ba marabu siko ba sayi do be ba marabu ba komi ko zanga ba client ba komi ko ya kolanda awa pour me dire que pas Nzambe zo futa côté la bango bele mezo futa raté batu kala bakasa ki bambara bu baza bien tala batu bele bazima baboma ba fina bango ba via batebele bele baby pona likambo etali ba marabu ba via bakisi batu mi babota ki bana bakeso bango banganga lelo bana ba koma ba kuluna lelo bana ba koma ba rebelle lelo bana ba koma ko bete ba papa na bango lelo bana ba koma ko violer ba maman na bango pour aller parce que ba wuti ba source moko impure lelo bana ba kisimbi bazobotama ba bizengi bazobotama na kata bandako bana ndenge na bazali kobotama nyonso basaba ba source moko impure yango bien mais Seigneur tango ekoki bene meto comparer que ça ko tango ya Nzambe o esengala mo sa makati na biso na pesi biso maloba bien mais o ya zana besoin ko benga bien mais benga plus 1 217 204 31 26 ne fils kata appel moko pour na bien mais soki likambo lo bezali to pesa précision na bande konyoso oyo bozali kolanda biso nous a donné nous rendons grâce à Dieu pour sa présence, pour sa gloire. Oh, asili komoni sakat nabiso. Pamba tebe me Seigneur, Nzambe azali malamo, azali oyo, azali komoni samakat nabana na ye. Le l'autre verset au tanga ki beleme na 1 roi chapitre 1, na verset na yango 10, beleme bibelobi nabiso, Élie répondit au chef de 50, si je suis un homme de Dieu, que le feu descende du ciel et te consume. Toi et tes 50 hommes, et le feu descendu du ciel et le consumant lui et ses 50 hommes. Si quelqu'un est en balola, amoni sama na kombo na sumasia, na moni bandeko babengi. Alors la moni tapotozi appelle moko, ndeko kitsa volume ya télévision to eloko zo capter biso, kitsa volume na ngopona to yoko siko malam. Allô? Alors, bonsoir, man of God, Ezanga Serge Georgette. Donc, on a parlé d'activité personne, il y a une jeune fille. En fait, tellement d'informations est délai, peut-être que vous allez un peu confuse. Est-ce qu'il y a une possibilité pour peut-être bande comme sur un groupe WhatsApp pour une clarification? Ou peut-être, si j'ai le temps, qu'on tape la date et puis envoyer à chaque personne. Parce que je suis sûre que tu as une bobo. Avant de tourner, la question à savoir est-ce que tu es bandigène ou tu es un donc, c'est un peu confus. Ce qu'on peut clarifier en gros. Parce que dire que tu es est-ce qu'on peut toujours gêner? Si on a la possibilité de gêner, ça veut dire gêne à sec. Est-ce qu'on peut le faire ou bien tu as légumes pour 21 jours? Merci, maman Abso Georgette. Avec ça partir à Denver. Je crois que c'est ça, hein? Denver. Hein? Oui, Denver, Colorado. Ah, Denver. Donc voilà. Avec ça partir à Denver. Alors, ce qu'on peut dire maintenant, c'est quoi? Jeune est pris, jeune d'abord, et on fait jeune, tu repères sa instruction, tu expliquer jeune les années. Jeune les alliés qu'on s'est privé, les locaux moko, oyo mesana ko sala tango nyoso. C'est ça les jeunes. Ça veut dire que c'est privé nango. Par exemple, nous avons ça Facebook. Tant que période que vous avez la prière que Mikolo on a sur Facebook té et zali jeune. Au message ko la na mbetu. On dit que la kitina na mbetu na va na se. Atado lia fufu na yo. Atado lia loko moko songolo pakala. Tant que tiki mbetu na yo zola na se et zali jeune. Ça veut dire que c'est privé na loko moko oyo message nango. Yango te benga ka jeune. Yango bien Seigneur ba jeune ça va sortir belé. Autre repère ça va détail nango. Mutako jeune ba forme belé. Alors, au-delà de ça, qu'est-ce qu'on peut dire? Pour 21 jours déjà, tu as déjà jeûné prière dans Bissodo. Toi là, c'est 80 jours tu es dans la série de jeûnes.
Première série, ils allaient 21 jours, on a dit, il y a un autre que 21 jours, on a alia sunité, alia kwangate, alia fufute. Ma koko liana un légume. 21 jours, on a dit Daniel. Daniel était en bachelor qui na Bible, bachelor qui pendant 21 jours. Babana na ba kolia. Et bandega kolia ba légumes, babilo kololenga ba fruits, babilo kananga ba zele kolia pendant 21 jours. Donc ça dit tu as 21 jours, oh tu as dit wana pona kolia ka babilo kololengi wana. Et après cela, instruction ça va repasser à pesi. Mais au-delà de ça, il y a d'autres personnes oh yo pas linga ça la gêne ndenge na yemoko boy. Azana ba façon yemoko ndenge za bazolo belaye oh etali siko yemoko. Wana pe ezala mo interdité. Soki omoni ko kota susu koleka, bele mais eza pe interdité parce que biso sozalia wa, tu as un programme sur la chaîne to nango oh ezala ti auto pesate. Ça dit oh eza général. Mais moto ndenge za ba so na yo, ezala lolenge yo ko sur la voilà, na mukuse oh to ko loba pona oh etali jeune prière wana. Merci beaucoup maman, c'est très important et ami ba lobi likambu ya kota communiquer pour la relancer. Je crois que c'est très important. Nayebi kenza ba pambola ko pe mingi na ba idée wana, na suka to tika na to solango, to ba comment to relancer ba message wana, to ba ko organiser yango. Même ba kamba zoom, même ba kamba zoom, nzamba sunga ko bengi boye, c'est que vraiment na moni kenza ba zo salo toujours na likambango, ezaba likambo na yo et to solango comment to organiser yango ensemble. Voilà. Yango to ko lo mais j'espère que vous en raté mon colonne hein. Qu'est-ce que de rosa de 23 la famille na la source. Amen, nzamba pambola yo. Question monsieur Zali. Thank you so much. D'accord, merci beaucoup maman Nabiso Jojo Josette na appel na yo sali biso malamu mingi to sepeli to sika même t'appelle moko sali biso bien. Nzamba zo lokumu nzamba pambolo na kombo na Yesu Christ. Merci. Voilà, la race tozu message na ye, tu comprends les questions tenues. Donc on comprend qu'il y a vraiment des questions, c'est pratiquement difficile de répondre à toutes les questions, mais du moins au fur et à mesure tu repousses là s'il y a des questions, tu répondre yango. Donc voilà, et là on te le bangwana mais là on te senga mingi ya mutuya ezali ke to partageaka ba programme nyonso o to ali ko sareti lelo bien partager yango pour na bande comme ça ba programme oté ba kota na kati ya programme oyo. Voilà o to aki nango pour na koloba moko lelo bien aimé ezali yangwana. Lokola tango na biso Cécilie o etikali bien aimé Seigneur ce qui programme ezali to benga biso pour la tozo suite. Lelo nazali naza penza nazali donc là na penda retard lelo donc atati 4h du matin na toujours debout. Et oh elle s'en bien bien benganga to sola lelo pour ndenge nzamba ko sula biso to sala ba détail. Alors lobby samedi to ya prière ndenge to yaka déjà lobby mbunde ko beta to bandi bien aimé ba décoration yo bukana bien aimé ba fier bozo mona bien aimé kalami tel go longwa po bien aimé pero pesa mbabula ba biloko ba mesa bozo mona na teso ka kene côté ni bien aimé po mbembo les pela tika nzamba zo lokumdo lobby déjà bien aimé mbunde ko beta ba do ba ngos bozo pembe na bien aimé ya to sala en église to perisa déjà moto lobby to ba déjà ko inaugurer prière na biso pour te bien aimé le Seigneur moto epela na kombo na Yesu Masia o azama la mingi alléluia to ko bonde le pa ina nzambe to sambe le pa ina nzambe nzamba lola ale kane kongo na biso nzamba lola ale kane okata makamu na biso nzamba lola ale kane ko sala bolamu na ye tika programme noso o to lobi na maboko na nzambe bele bisiko zali sambela ete nzamba sunga yo ozali komitino ba question bele na musala est-ce que ba kopesa nga permission est-ce que bano na kosala ndenge nini nga nazala mboka mosika nazala mbonga billete nazala mbonga tikete nazala kosala ndenge pona koma na yebi ko pusa mutuka te mboka oyo nga nazali na kokena na bien aimé wazali ba question ba bazana yango mais nga nazoni ba nzamba lola oyo apesi programme oyo ako pourvoir. Ton Dieu pourvoira. Il est le pourvoyeur. Akopesa makasi. Nzambe ngana na gêner nga boyete. Na ko bana denga nini? Na gêner boy. Na sambe bele nzambe akopesa makasi. Bele Seigneur, ezala bato bele bele ezala ka bango bala liboso un jour ba gêner. Mais nzambe na bikamwa apesa ka bango makasi ba gêner ka. Yango bele bi pese pa ina nzambe. Sambe na nzamba suka yo. Ale kele ko mo sa makasi na yo. To bonde le pa ina nzambe bele sambe le pa ina nzambe. Ba instruction yo so yo zui bele o land la instruction. Ba instruction so bele zui o s'attacher nango. O kangambela yango bele sala ka ke gêne yango bele sala nga yo. Le ba ke leur gêne ko eza mutu mususu te. Nzambe ezaka ya ngai. Ezaka ya ndaku nanga. Nzambe merci. Potindi opération pelisa mbabola. Kaka pona ndaku nanga. Banda nanga ba mona yo. Libota nanga mona yo. Mwasi nanga bobai nanga. Amona yo nzambe. Na yebi ke prière o nzambe. Ngana kotika yango te. Banana ya poto. Nana la na sete. Bana ya poto. Nana
fukama na sambela te banana ya poto na na chatolo na sete banana ya poto na na bondela ote nzambe metango nzambe oyo siliko pesa nga nzambe nga na ndimeza yanga eza mutu mususu te ezali kaka yanga bukolo ba Yesu akotaki na Jericho Bartime mukolo wana ezalaki kaka ye batu bazalaki ebele bavaincre bazalaki ebele me Bartime amonaki lolenge moko ngai nzambe na mona yo nzambe salisanga na lemba na prière te na fatigue te bamasolo edistrait nga te batelefone edistrait nga te Facebook edistrait nga te bateatre edistrait nga te bainformation pamba edistrait nga te barendez-vous ezanga ntina edistrait nga te yawe 80 nuit oyo nazala liboso na yo nzambe salisanga yawe longisanga banguna na ngai nzela so bakolinga koya mpona kodistrait nga mpona koluka kotante nga mpona koluka kozongisanga nsima bakokoka ngai te balona kosambela masumu ekokoka nga te badistraction ekokoka nga te loba epai na nzambe belebe sambelaka epai na nzambe loba epai na nzambe ke nzambe ntango ekoki nzambe ngai namona moto na yo ngai natatola yo ngai namona nkembo na yo katikati na fi na ngai alleluya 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 beleme sambela mpo na ngai sikoyo chaque fois tosambelaka beleme napesaka chere priere mpo na nga te lobi tosoyi na ndeko moko abi paster toza oblige kosambela mpo na yo tosambela nzambe abatela yo bitumba ezali ebele monguna azali kosepela te yebisa bato basambela beleme ngai nazwaki kaka message wana ye azwaki message na ye na butu ndenge nzambe alakisaki ye abengi ngai ayebisi ngai paster yebisa bato basambela mpo na yo ezali très important bitumba ezali ebele banguna batelemi balingi moto oyo ekufa banguna baza na esengo te ngai nayebi te eza message oyo ndeko wana yaki nango yango belebe tokosambela mpo na ngai tosambela eza basunga nga apesa nga makasi nazala bonne santé nazala en forme belebe sene boniela nzambe asalisa nga natambola toujours na nzambe natambola na kobanga ye alongisa nga liboso batentation alongisa nga liboso baproblème apesa ngai makasi ngai moko nakoka te nalingi natambola na kobanga nzambe nalingi natambola elongo na ye asalisa nga belebe lelo nasengi prière ndenge paul asengaki basambela mpo na ye ndenge jésus asengaki basambela mpo na ye ndenge bokolelo belebe ngai nazali kosenga epai na yo molongi bondela mpo na nga eke nzambe asunga nga apesa ngai makasi na responsabilité oyo na charge oyo toza na yango nzambe asalisa par le nom de Jésus Christ mpo nazali koloba je puis tout par celui qui me fortifie je puis tout par celui qui me fortifie beleme sambela epai na nzambe eke nzambe asunga ngai nzambe amonisa makati na ngai seigneur epesa ngai makasi natambola elongo na yo natambola elongo na yo nabatela présence na yo nabatela saint esprit katikati na omoi na nga yawe elongo na masumu kati na nga yawe elongo na mabe kati na nga longo na maloba mabe kati na nga makanisi mabe kati na nga nzambe elongo na bolembu kati na nga longo na mapéché au nom de Jésus Christ nzambe nali kosambela epai na yo nademere na présence na yo yesu masiya yoka losamba bana na yo bisika nyonso nzambe oyo bazali kosambela mpo na nga yawe lekelo komonisa makati na nga seigneur na kombo na yesu masiya yawe pesa vision pesa toujours makasi na éternel yako poursuivre vision oyo seigneur soko opesi vision opesaka provision yango tondima nzambe yoko pourvoir na badetail nyonso oyo toza na yango besoin mpo na programme priere eleka malamu yango tokumisi yo seigneur mpo yo kosalela nga seigneur lokola simple instrument mpo na kopambola bana na yo yawe nazali moto pamba soko olingo pambola bana na yo atanga naza na nga te yo kopambola bango soko olingo bikisa bango atanga naza na nga te yo kobikisa bango yawe soko ozali kosalela nga ezalaka grâce na yo ezalaka mawa na yo nde ezali likolo bomoi na nga yango kolo yesu masiya salela nga lokola simple instrument afin que libota no nzambe ezala béni seigneur salela nga seigneur batela monoko na nga batela miso na nga batela matoi na nga batela koyoka na nga par le nom de Jésus Christ corps âme esprit na nga ezala obéissant na parole na yo ezala obéissant na saint esprit yawe nayoka bato te nayoka baposa na nga nzoto te mais nayoka saint esprit pour la programme au Seigneur c'est poussé par l'esprit que les hommes ont pardonné de la part de Dieu yango yawe nabondeli epai na yo sunganga mosai na yo salisanga l'éternel ngai moko nakoka te yoka losoma bana no nzambe kimela nzambe na bikamwa
ezali kola moko na moko na nimike nzambe yoki prière ya moto nyonso nzambe ezali ta moko facilité même pour nga moko ezali ta moko facilité même pour nga moko Yahweh salisanga salisa mwasi nanga salisa libota nanga Seigneur toza na kata kimelo zabela bikamwa bate la biso l'Éternel des armées pe nyonso le kamala mu l'Éternel des armées et le kapena kata kimya na yo ute bandele kino na suka nzambe incident moko ko zalate problème moko ko zalate ba o ba ruta misika ba ko zo ba avion ba ko zo ba transport moto moko ta ko kuta accident problème moko te ko zala l'Éternel maladie moko te ko zala pona nimike nzambe yo za na kata programme oyo ute bandele kino suka nyonso na pona gloire na yo na pamboli ba collaborateur nyonso oyo bandele longo na biso na pamboli mama Godelive na pamboli papa Victor na pamboli bande konoso oyo basambe na biso kulisse pambola lingomba nyonso IMC Church pambola balongi nyonso le monde entier pambola balongi ya Afrique pambola balongi nyonso ya Europe pambola balongi ya Asie pambola balongi ya États-Unis pambola balongi ya Canada pambola balongi ya Brésil pambola balongi na bisika bazali na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus nous avons ainsi prié amen amen amen. Sika nzamba pambola biso mama na biso Ani Lukubika na mama na biso Godelive na ngai soki moye ezali tobenga na lelo pona tosolola mukie tolobi pona tobongisa programme nyonso lolenge ekolekela. Voilà ce qu'on pouvait dire aujourd'hui na biso nyonso. Voilà nzamba lola pambola bino bomoni programme lelo ezalaki molai po ifale tole bamo ba détail yango topesi lelo bajour ezali koya tokosala effort tobandi na juste tosukisi na juste tokobundia nango makasi torespectaka mpona kosunga bandeko nyonso bisika oyo tozali kime na nzambe ezala na biso na kombo na Yesu Masiya totiki bino bolala malamu butu malamu na kombo na Yesu bino ba oyo ezali journée malamu na kombo na Yesu Masiya kime na nzambe accompagner bino bisika nyonso bozali na mabota na bino tozali kozela bino le 23 juillet kino le 25 juillet le 23 juillet kino le 25 juillet yo retenir ka programme oyo kokanga makambe belé te le 23 juillet kino le 25 juillet nde tozozela yo na libota na mobimba soyez le bienvenu avec Jésus accompagné de Jésus au nom de Jésus amen amen amen. Voilà, bana nzambe nyonso partout besoin à travers le monde kolo Yesu Masiya Nazareth oza mokonzi pe mobiksi na biso apambola bino mingi. Alors tozo continuer ko évangéliser pour la gloire de Dieu et on a invité bino nyonso penza na invité bino bando bo s'abonner na chaîne ya mwana na nzambe pe mosala na nzambe o biso to kolina bango ensemble et na mosala na nzambe abanda pe mosala nzambe liboso na biso et nzamba tche libana mboka aposa la nzambe. Donc c'est l'évangéliste ou le missionnaire Daniel Matondo. Donc Daniel Matondo vous s'abonner à la télévision Daniel Matondo TV. Donc Daniel Matondo TV vous s'abonner massivement à la chaîne wana parce que et pas de la foi comité bande omsuba koma c'est un frère qu'on se connaît bien, un frère qu'on a grandi ensemble, un frère oyo toza secteur moko donc babande musanza miliboso na biso et basunga biso pe na moi batoli poto ko koma otoko ko za lelo c'est un ami mais c'est un grand frère na kati ya musala na nzambe Daniel Matondo le missionnaire au azwami na mboka ya États-Unis on a bengio ndeko na ngai avec un cœur ouvert parce que là-bas vous trouverez que le nom de Jésus-Christ de Nazareth, vous trouverez que l'amour du Seigneur, vous trouverez que la gloire de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Yesu Masiya ya Nazareth. On a yebi bisika to utina bango etant to yena musana nzambe ko rejoindre bango et bisika wapi otozo kende kino lelo. Donc na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi, bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza musala nzambe un missionnaire oya tia na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atia na bamboka lokola ebele oyo tosala ba campagne ya makasi oyo pe tomona pe loboko na nzambe pe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na bamile lokola bakikonka na bakongo central pe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis azosala nzambe donc to banda na bazamba na lelo nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio ya Moussa Nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonnez na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonnez na Daniel Matondo
officiel. C'est moi votre frère Onazolinga et pas un comité et pas bandeko bakoma on va continuer parce que nous connaissons qu'à partir on a tché semas oyo ndeko na tché oyo de tous composer musala na nzambe tata tika nkolo na biso moko o sangisa biso o simba likola simba mabele nzamba kondima na biso moko otondimela o ya lata forma mutakita na se andima fimbu soyi na elongi amema ikulusu na mukongo bapota na maboko na makoro bapersa na mupanzi yeka aza moko akufela biso Yesu Masiya Nazareth nzamba solo, le Dieu que j'adore, le Dieu que j'élève, le Dieu qui est au-dessus de tout Dieu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, c'est lui qui appelle à l'existence des choses qui n'existaient pas. Oh, il est allé nous préparer une place. Et après, bon, il y a siècle présent, bien aimé, torate nyonso, tozanga otwe kozanga, mais tozanga lolate. Na sena moi, topambolama, mais lola, et sa bénédiction pour Nabiso, parce que là-bas, il y aura que la vie éternelle. Mais autozanango, tozaka au sentipe. Mais na lola, la vie éternelle. Abonnez-vous encore une fois de plus na bandé pour na ça, na Daniel Matondo TV pour na YouTube, puis na Daniel Matondo officiel pour na page Facebook. Je vous aime beaucoup. Que la gloire de Dieu soit votre partage. Au nom de Jésus-Christ.